Shalom, papa, maman, comme on a maman Françoise, Sion et Ali. Na yeko témoigner mon nzambe o asali kati na ngai. Oyo ezalaka bato mosusu bakendaka b'hôpital basisaka bambongo. Na ngala moni miracle ya makasi na ngomba ya Kimunza Gare. Nazalaki na maladie ya cancer. Oyo nasatandaki nango te na lai na lamuki yango moko kaka ebimi nga na libele. Yango wana na yeko témoigner nzambe. Na lali na lamuki na moni libele eza ko gonfler. Na beti kara na lali su na lamuki na moni libele eza ko sala passe. Na bengi mobali na nga na bi papa. Na lobi papa yaka otala nali na somo na libele zo sala nga passe. Nde papa lobi nini na lakisi papa lobi beta kara na bimi na zongi na ye lisusu na bi papa zo continuer ka passe. Papa lobi nanga ko banga te. Tozo kende na Kimunza Gare na ngomba okuta na papa Raymond Miss asambela yo. Nde na yaki na Kimunza Gare bande kozo lekela ngai na ye opération sa cicatrice basali une opération on a pessé yango offrande te na côté yango service te na sali yango no côté mais explication kaka ngala bazbuzo pese tension nazo sambela momu na zamba zoloba nazo na betension nazo sambela na suka sambeli pona nga na zongi na ndako parce ezalaki meto komi na tongo douleur edimé lobi nango o asambela nga 2 fois 3 fois te kaka le boko atia kinga opération miracle o no na tikala ko mona te esalami na kata nzoto nanga yango na eko ko témoigner yo muto ezala malade yo muto ezala cancer yo muto ezala problème moko ezo déranger yo ndeko na nga yaka kofanda te na yebo sisi bambongo ebele na hôpital okepi na begizi mususu oza solution te yaka na Kimunza Gare yaka na Kimunza Gare okokuta mumbu nzambe Raymond Miss aza wana. Donc na ngalo babu aza mwasi nanga madame nangai c'est dit constat wana tout ça là qui yango ezalaki compliqué donc to lali bien madame nangala mukana tonga zo sanga papa ya kotala na ye kotala bini misusu yo po likaka ta absolument tout ça là na ye na talibi na muni ne simbi bi na muni mbuma penganga ah bambumu na ye ko na ye bakango na be ki sok na ngote mais muni ka mbuma vous croyez que peut-être ça ka et que style na ngo na beta kara abeti kara lobi na ngotu ndenge mo lobi na ndenge mo ko oh tiens yo ko bi série yo musko ko vimba ngabite photo mata ipa papa na biso papa de moi Miss nzamba tikotak to koma na nkuma ndi to yo koma na tumati ngoma na madame nanga to komi wana to sambeli na champ tant to sisi ali papa le vité siko yo leka na sambela pona yi papa bandi ko ta ye ko to yebisa te loko te mais tala ka nzamba songi za kati na yi asepse ke mama na moni ba pesi au cancer ba boki le cancer tala la gagner nzela bobo ba boki le cancer ya libele mais les cambrisate tout ça là aussi ko nzambe alola azubi kisosiko donc le gars ba blague ba bandi ko bonde o te peut-être te non to ça la service to ça le service te ama na service ya la raté service était de ndam na zo bisa ko nzamba tikotak de nzamba tikotak le service est la raté malamoko ba sambeli kaka do o minute zo sambela pour le mutu azo faire l'opération o ba binga sans cicatrice avec des gestes azo sala boui nazo opérer na longoli nyoso ki donc ah non nzamba zali obi ke esalami esili do biso to mononga ko blague to kendako esili nango lobi na mutu madame ndenge nini oh bon ça va un peu na tuni lobi ndenge nini oh ça va un peu ekosila nzamba sa sala ki déjà nzamba remonisi akosaka biso te yebi ke sa sala ki bana kimia tozo continuer tito monoke et comme douleur ne ça va douleur diminuer ici le monde mbuma et kei yango moko donc tozonga pour la deuxième fatigue non ngala muni le ko les autres continuer ka albo pe sofrane bobo ko ta service te to futa mbongo te na jebi sa ndeko nga mwasi ndeko nga mobali to futa te amakambo na te ya za makambo na te do papa na nga mamute ko te ya ka lobby mema offrande hôtel pour to sambela pour notre sala service te nzambe ne bisu nzambe yakutana na yebisa makambo na te
Le yango biso tozo vivre. Le tozo vivre ba miracle moko terrible. Na ngambo na mona ngodo daye banana pa na ngamba mobali na ye. Si na muni siko yoko cha mwasi. To sadi bitumba ozo sala mamia. Nzamba na misi. Aza nzambe. Azo sala pona biso. Yango na ngalo babui. Ndeko na mwasi. Ndeko na mobali. Isiko zoami. Ozo peut-être na cancer. On sait peut-être na maladie, ou peut-être tuberculose. On sait peut-être que ba mona ko soki na nini. Ou peut-être ozo botate zemi na yo lekita mususu 11 mois et comme na ba 12 mois. Tala, na zebi sababu. Yaka na ngomba kimwenza. Tuna kaka ngomba kimwenza. Et pas imoko na zuluka pas imoko ba sambelaka. Ba ko lakisa bien. Biso ba binga so ba surnaturel. Ba binga so ba surnaturel. Pomba kam to sala awa to beta kala minduki. Le minduki to so beta ezo zo yo mona ko fanti mais ezo to zo boma ba na ba famille. O ba so sala biso mabe. Mais on a pas ndeko na yaka. Ko hésiter te yaka binemi. Yo bebi simbongo l'hôpital. O selma ka bebele bele. Yaka na ngomba kimwenza. Ukutana papa remu amisi. Le sambo ya pamba. To ça a besoin mbongo na yote. Yaka. To na ngote. Nzambe sa pambola na yi. Yo yaka. Ko mona miracle nzambe o sala yi. Donc biso nzamba za. Même ata yo na poto. Ozo telingana o mikanda o na problème o peut-être o kendo sala 5 ans ou 10 ans. Ozo mona que vie situation mobulu. Comment na normalité. Comment na normalité. Ba ninga bazo zo yo zo zo te comment na normalité. Landa biso de to zo bano. Tala nzambe ya tikota donc ce communique numéro affiché au bengi nazana besoin na sona musumu na nzambe papa remo amisi donc azan nzambe ya tikota ki ya musika pe izaka ya penete ya musika pe akobondela pona yo o mona miracle ekosala poko ndi donc na bengi ndeko na yaka ko hésiter te na sala commentaire te ya blague te mais pona muni ke ngai pe na zoki problème même madame nanga yango salami na zo bakisa naza likamba ngumba miracle na moni na kobota so moya na ngai oyo bato balubaki ki ya kobota na césarienne wa kokufa molini utiliser ba diable ba prophète belé pour que tous a déstabiliser mais zamba ngumba zamba kimunza gar na oyo belé côté seneza ka kati na nga ndeko na nga bapina bangonga mbongo te bafuti nga te pona témoigner te yango na eko témoigner zambare moi miss na eko témoigner zambare moi miss zambare moi miss wa tikotak zambare moi miss na omona mutazo akazemi te mais basali opération sa cicatrice matrice sukwami zamba vraiment na koloba toujours mona na ngaka totona soto madame na ngado mona na biso mosi to mona na mosi zemi etungisi. Donc zemi etungisi to mona ba zemi ya mwana mona comprendre kité depuis kaka mwana nga ba yaka mubala tia zemi ayi apesi mbongo na famille vandi ba pesi mbongo asali geste et père que pour muninge za kaka boyebi to jumona to pesi bitumbe bandande wana de babanda ko bundisa mwana na ngai ko bundisa mwana na ngati donc ko bundisa mwana zemi ya mwana na ngali moyete donc problème ezalaki nini. Le mwana na ngai akufa na basezali basala kaka opération ya césarienne na kata césarienne pa ba profiter ou soit mwana na ngai ou soit koko akufa mais mwana na ngai tellement que asa comprendre ki makama nzambe ye pa bi papa ngai na kotikala te bo mema nga pe kuna na ngomba ki mwenza na ke nisambila ata kusamba mama na mwana ngai tozo kende na mema mwana na ngai na ngomba ki mwenza awa ayeko kutana mosela nzambe otobinga Remo amisi papa na biso ndeta batali babi heureusement ko ye to mona ki déjà eloko ba préparer pour na liwa de liwa déjà za comme ça sur les bembe de liwa de ceux qui te mwana wana tende to bité to suka ndeni mais tala nzambe ninga sala to yena mwana ba bondeli pour na mwana zaki na position akela ko ta échographie azaki na position malamu ti position mabe mais tango ye mosemi na nzambe azoko bondela toyebisi ate eloko te mais atela bi mwana aza na position ya bien te tozozongisa ye na position ya bien kaka na losambo asimbi mwana abandi kobalusa mwana lokola blague abandi kobalusa mwana azongisi mwana na position ya bien avec la prière azoloba na losambo nazongisi mwana na position normale mwana azongi na position normale toyebisi mwana akende kokota échographie
mwana kena kota échographie normal abi osala ki nini abi te na sala ke lote baminga nga bakamui. Donc pour vous dire que donc on ngai lelo nazo témoigner mwana nga lelo malgré ki tumbe zalaki prophète akoya bote tozo mona boy oya koya bote tozo mona nga troublé ye nga na bisi mwana nga mwana lokola nga naza na confiance ya nzambe ya Raymond Amisi oya za nzambe ya chasser ya mobesu oya babysitter lokola sa lobaki maloba lokola sa sambelaki lokola zonzi ya mwana na position normale mutu yoso kwa de gauche à droite et biso makambo oyebiseka na yoki mais epanique yote mwana za bien ko bange le côté malgré ba sekou sezoya mais ko bange le côté oya ya lobili kamne mwana seri ko banga te nzambare musa sa sala prière nzamba za bien ko banga to ko bota bien to kende ki to voluaki si jusqu'à ce que mwana ko to ina menace même na hôpital to bengi papa bi problème ezati pesa mwana téléphone mwana bengi papa to bengi papa sambe na musika a déclaré a lobi maloba tanga le siribe pas minutes mwana pasi ya zemi bandi zemi comment il tina 11 mois 10 mois et que tina 10 mois ko bota pe ya liboso zemi kena 10 mois tala likam maintenant papa déclaré mwana senti posa ko bote yi et mwana bani menace mais le code déjà maungu na nzambe asa déclaré ki maloba donc ba mekaji surtout me simba kité jusqu'à ce que mwana sa nini ayeko botama mais ba oba zelaki opération ya césarienne almoni ya moti nzambe na bisa sasali yango na zolo baboy bini me mama papa ndeko nanga mwasi ndeko nanga mobali oya mwasi oza na zemi ozomuna kete zemi yango banana zwa mitungisi bwendenge nini depuis la joie ba problème boningi nini yaka na ngomba ki mwenza okutana papa na Raymond Amisi place to sanganaka to sambela taluka kaye to zali le mardi le vendredi yaka to bandaka na tongo yaka okumuna miracle okumuna nzambe ninga busala ndiko ozana maladi ozana ba problème o te babo kele kinga sugi nini o bakanga nini tene me nazo benga yo yaka kosala bavantite nazo bengo yaka okumuna miracle ekosala manangomba de tozo muna ba miracle nakata ngomba ki mwenza tozo muna ba miracle tout na église bisusuti